Allo, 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 bonjour. Bana bobenga ba mama, ba mama pe bobenga ba papa. Émission na bino yango ebandi préparons pour le mariage. Ensemble suivez mama Elianitu, naza mama Elianitu oyo nyonso to boyebi mpona baoyo bayebi nga te. Naza mama Elianitu, nasalelaka bino ba émission oyo ezali sur le mariage. Napesaka conseil ndenge nini mwasi akoki kovanda ndako ya libala, to mpe ndenge nini mobali akoki kovanda ndako ya libala, ndenge nini mwasi alambaka, ndenge nini mwasi asokipaka na ndako, ndenge nini mobali akoki kozala na mwasi. Alors yo oyo otali nga kaka mpona lelo, soki oyebi ngai te, kende na chaîne YouTube na ngai, bakomi Eliane Nitu TV, os'abonner. Pourquoi os'abonner? S'abonner pour que okoka korater ba émission te, mpo so ba émission ekoti, esalaka au moins signal d'appel, oyebaki émission mama Eliane Nitu atie émission, okoka kotala. Merci déjà na baoyo nyonso to batalaka nga, baoyo nyonso balingaka mama Eliane Nitu, baye balingaka service traiteur de console la Providence. Merci beaucoup na bino nyonso tu. So oza na besoin mariage, baptême, anniversaire, kohésiter te, benga mama Eliane Nitu na 06 15 31 69 90. Nakoya na kosalela yo mosala. Naza na 11 ans d'expérience, 11 ans d'existence, 11 ans de succès. Natiki so na continue kaka ya s'inventaka, na inventaka nde mosala na ngai. Tomonaka bato oyo basalaka bapublicité, banda babanda kosala publicité ya Coca-Cola, tobotamaka nano te, ti lelo basala. Est ce que échange goût, échange goût te? Botika mama nde to invente mosala na ye. So nakomisi mosala na ngai te, natikela bino kaka critique, natikela bino kaka place ya kocritiquer. Malamu ngai nakomisa, so bino bocritiquer ngai, naosala nini? Nazokomisa. Merci mpe na mama Mati Lutola oyo apesaki nga confiance, asali nga confiance mpona mariage ya mwana na ye Marie Lutola. Nyonso elekaki bien. Nana Lutola aza témoin, parce que namoni bamessage asaleli nga, esali nga plaisir. En tout cas, merci beaucoup. Lelo tokosolaka makambo oyo tovivaka du quotidien, du vécu, oyo toviva na kati ya bandako na biso mikolo nyonso. Ndenge toyebi, lelo tokosola mingi makambo etali bapapa. Toza kosala mwa reproche moke na mibali, mibali oyo balingi kozwa responsabilité na bango te. Bamibali baza ba irresponsable quelque part, mibali oyo baza kokima, baza kokima bacharge na bango, mibali baza kokima bacharge oyo eza ya bango, baza kokima yango. Alors naye kosola na bapapa ke mibali botika kofaire souffrir basi, eza malamu te. Na ndenge nini? Na ndenge ke ntango toye na mboka mondele, tokuti ke mondele apesa privilège na biso nyonso tu, mais mingimingi na basi, mingimingi na basi. Na ndenge nini? Parce que mwasi aza motu moko, aza être moko eza faible. Yango moke mobali ya poso pembe acomprendre ke mwasi aza motu moko azalaka faible, azalaka na besoin basoutenir ye, aza na besoin ya lisungi. Voilà pourquoi mondele asala mwa baprivilège mingi atika epai ya bamama. Nakolobela mibali oyo balingi kotala mingi makambo ya mbongo, mibali ya lokoso, mibali ya moyibi. Eza na mibali mosusu bazoyibaka carte bleue ya basi na bango mpona okende obenda mbongo na compte. Eza malamu te. Basi baza kolela mingi mpona mibali ya bagigolo. Mpona kobeta bino, eza histoire vraie ya na mobali aza na mwasi ne aka na mboka na biso na France, na moko ya département moko ya quelque part awa. Mwasi na ye, banda bomwana, banda oyo babiki, banda bomwana, banda bomwana balingana, bomwana bakomi mikolo, mobali akomi na ba 50, mwasi akomi na ba quarantaine, bana, bana na bango 4 kaka na kati ya mboka poto. Alors mobali wana bafandaki bien na mwasi na ye. Boyebi kaka mibali ndenge batondaka te, nde mibali batondaka te. Kobota, kobota bana 4, mwasi azwaka mbongo ya bana, agéraka yango bien, alinga te bana nde bazanga mwa eloko ya kolia, ayebi komema bana nde na mwa McDonald, ayebi kuma kos'occuper na bana. Sikoyo mobali ebandi kosala bien te. Mpona nini mwa azos'occuper? Boyebi kaka mibali na biso mingi bauta Afrique, baza tellement mpenza na comportement ya baafricain na motu na bango, kaka to bacomportement mpenza ya Afrique eza na kati ya motu na bango. Azomona ndenge mwasi azogérer mbongo ya bana. Mwasi abanda ozwa 800 euro mpona bana, donc azozwa mbongo 800 euro na aide logement, ezobakisa mwa quelque chose, et puis mwasi akendaka mpe mosala. Sikoyo mobali, ndenge amoniki mwasi azozwa bambongo wana, eza kopesa motema mpasi. Azomonaki ake pourquoi ye fa azwaka yango, pourquoi, pourquoi? Alambi mwasi. Boyebi biso tonga bafaiblesse. Alambi mwasi, alambi mwasi, alambi mwasi te. Omoni, ngai na mobali, il faut pesanga responsabilité ya mbongo ya bana, il faut ngai na banda kosala nini? Kogérer mbongo ya bana. Mobali mpe atabi. Bon, boyebi ke biso basi tozalaka, apesi mobali, alobi soki olingi osala nini, ose soumettre, obandi kolengela ti mwasi akamati, achanger olie mbongo ya bana eleka na compte ya ye mama, ekomi koleka na compte ya papa. Bana mpe baza ya bango mibale, baza ya ba eza mwasi, baza ya mobali. Mais soki totali malamu, moto abatelaka ndako malamu ezalaka mwasi, ezalaka mobali te. Moto oyo agéraka ndako malamu ezalaka nde mwasi. Moto oyo éduquaka bana ezalaka mpe mwasi. So omoni ndako moko ezanga eloko ya kolia, seke mwasi ana gérance mabe. Soki omoni ndako oyo ezalaki na fin du mois Efutami te, seke mwasi azogere mabe. Po mwasi ya mayele, mwasi ya bwania, ayebi kobongisa makambo wana. Fo kofuta ndako, ayebi fo kofuta courant, même soki yo mobali kofuta, mais ye aza aide na yo, aza na mpona rappel, mpona korappeler. Oyebi ke tokomi le premier, il faut futa assurance. Oyebi ke tokomi le 2, il faut futa téléphone. Oyebi ke tokomi le 3, il faut futa ndako. Tokomi le 4, il faut sala boye. Mobali asali par tous les moyens, mwasi apesi gérance ya mbongo ya bana. Mwasi apesi mobali gérance. Premier mois, mobali esimbi. Deuxième mois et troisième mois, mobali achange kazaka. Nzoka mobali kozwa mbongo ya bana ezalaki parce que asa azwaki makambo moko na libanda. Bino boyebi ke mibali, soki alingi libanda, asaka ndenge nini? Alinga kolakisa na libanda ke naza vraiment mobali. Na ndenge nini? Soki aye, atiki mwa 100 euro. Lobi soko aye, atiki mwa 50. Lobi soko aye, apesi mwa 200. Mpo basala ye nini? Balinga ye. Mpo mibali bayebi yango bien ke mwasi ata alingi na bolingo solo, mais faut mwa likuta mpe lomeya ezala, mpo soki lomeya eza te, esimbaka te. Mibali bango bayebi yango ke ezaka bolingo etambolaki elongo na mbongo. Eza ndenge wana uta bokoko. Nzambe asala mokili ndenge wana. Yango wana babaki mobali faut aza responsable. Mobali faut bakolesa mwasi na yo, faut bakosokipe na ndako na yo. Mobali azwi mbongo ya bana, mbongo ya bana epesi trouble, mbongo ya bana epesi liboma. Mobali akomi kozwa mbongo ya bana, akomi kokende kolia na makango. Obongo na nga mobali mpenza kobaka mo bakata. Antuka mibali, bolimbisa ngai. Okomona na kati, oza na kati ya ndako na bana kati, okimi mwasi na bana, na bana kati moko. Kolinga mwasi mpe na bana mibale, bana na mibale, papa na bango aza ya bomoi, aza ya kokufa te. Mais yo, mbongo kolesa bana no na kati ya ndako, okomi kokende kolesa yango bana ya motu mosusu. Osina otake motu wana mpe aza ya kokufa te, aza vivant. Moniki mibali ya bwa bafaible. Koma boréfléchisaka ndenge nini? Kaka lieu sacré ngo osisaka bino mayele, lieu sacré wana kango moto esi biso mayele obie ndenge nini? Koma yo oza na bana 4 na kati ya ndako, ozozwa mbongo ya bana oyo ya yo, ozokende kolisa bango bana ya motu mosusu. Motu na mosusu mpe aza ya kokufa te, aza na bomoi. Ah, mwasi abandi kotala: "Oh, mikanisi na bana efutami te." Mwasi abandi kotala: "Mais mbongo yango tonga na banda ye kozwa, ekomi bana bakenda te na mwa makdo, bana bakenda asu te, bana ezalaka asu te." Ah, yo yebi te, nga na wabongisa makambo na osala basurprise. Nzoka makambo asala nini? Asalingi makambo na coin. Mpo na nini mibali bozaka faible boye? Mpo na nini? Ah, nyonso kaka faute ya Eve. Moto akenda kolesa Adam mbuma. Eve, soki olesaka no Adam mbuma te, ne mibali bana maka faiblesse ya mibali euta banda na Adam, euta lelo te. Bao bafinga mobali nazo, babotika, boyebi makambo amonaka te. Mobali wana, mwasi ya matele, botika ye, boyebi nini amonaka te. Bandeko, komatelana ezaka pamba te. Botika kofingaka moninga na mobali te. Bake ya yuma ti te, akutana nango ya modèle oyo ayekanaka te. Botala exemple: mwasi na ndako na bana 4, otiki bana na yo 4, ozokoka kolesa bango te, ozokende lesa bana ya motu mosusu, mais baoyo ya yo bazali e mibali nini kaka baloba bino na monoko nini? Ata kutu yango mapapa. Mais soki okende kosala baaventure na yo, kende kolinga mpo ebala bana mibale, akobanda kolesa yo mbongo na bana. Omonike mwasi mayele atali na bana na nga mibale, alia mbongo ya bana na nga jamais. Abandi kolia oyo ya nini? Oyo ya yo na ya bana na yo. Mibali, bokochange mokolo nini? Bozwaka mayele te. Boni bokosalaka makambo kaka lokola bato babeki bolole boye? Boni boyeko e mibali, likambo yango nini yango? Bana oyo yo tiki, okokondelesa bana ya motu mosusu. Ata bino moko, nkolo na bango aza. Ata babiso olingi soso, olinga na maki, toboyi te. Malamu baza ata papa na bango akufa, papa na bango kaka na mboka France awa aza na ye, aza mpe na mwasi na ye mpe mosusu mpe azoliesa mpe kote mosusu. Eh, te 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 te, bozwa mayele ko mibali, boyeba kosokipe na bana, eza très important. Arrêtez de blesser les enfants, po bana oyo bazolala nzala, bana oyo bazolia malamu te, bana oyo bana basket ya malamu te, bana bana bacartable ya malamu te, mbongo na bango elekaka, yo oliaka mbongo na bango. Boyeba ke bana bazala na complicité, surtout bana mibali baka na complicité makasi na bamama na bango. Yango lelo tokóma komona mwana bongo ekomi kaka: "Ah, petit wana banda bongo akipa père na ye te." Akokipe père ndenge nini? Parce que père, ntango petit wana azalaka na 10 ans, yo kimaka ye déjà, okende kokota libala kote mosusu. Ntango petit wana azalaka na 10 ans, mama na ye abanda kokende kotika ye na classe, yo ozalaka te. Ntango petit wana azalaka na 10 ans, azalaki kobela na baleki nde na baya nyonso baza malade, yo ozalaka te, yo ozalaka te, ozalaka na temps te. Mbongo na bango yo ozwa. Mama mpe so avandi, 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 alembi, bozala na telefone, bobenga na papa na bino. Ntango: "Arrêtez de me déranger, c'est votre maman qui vous a dit de m'appeler? Ah, je vais venir." Okimi ndako na yo, okimi bana ba yo, nani akobokolo bango? Papa ya bana e, zonga ndako, tobongisa na malembe papa e, ayulele. Banzembo ya mokili boyokaka. Papa e, mpo nini okimi ndako e? Likambo verifie te, mpo nini okimi bana e? O papa, obala nga na mbongo e. Soki mabe benga ba famille tobongisa. Okimi ndako na yo, okimi bana na yo, nani akobokolo bango? Papa ya bana e, zonga ndako. Tobongisa na malembe papa e, ayolele. General Defao, bato balobaki boyokaka banzembo ya mokili mpo na nini? Banzembo ya mokili eza satanique. Sikoyo maloba wana ya vraiment satanique? Alobi papa, eza mpe makambo oyo ya solo. Mobali akimi mwasi na bana 4, akikota libala mosusu, akimi bana oyo aye azolesa bango te, azwi me mbongo ya bana mpo alesa bana bato mosusu. Sikoyo Defao ayembi papa, mpo na nini okimi ndako na yo? Mpo na nini okimi bana na yo? Nani akobokola bango? Apo bino boyebi na ba musique mondaine, musique wana ya satanique. Sikoyo qu'est-ce qu'il y a du satan dedans? Na makambo oyo Defao ayebi ki satanisme eza wapi place wana? Mpo eza ba réalité. Il faut koyeba ke makambo mosusu ba musicien bayembaka, bayembaka makambo oyo bavivaka, oyo bamonaka tout autour na bango, eza ba inspiration. Mama, soki ozalaki kaka na bomoi, mbele nasengi batya yo ministre éducation, banda yo kenda nakoma malheureux, récompense na yo nakopesa nani yango? Bato lokola bapapa oyemba question namo repose en paix. Mama abokoli na pasi, azwi mbongo, akomi na mbongo, atali me nani akomi na mbongo? Mama na nga aza te, nani akolia mbongo oyo? Avandi asinspire. Ah mama, soki ozalaki na bomoi na nga nazongi so kaka wana, bilei ya mama na nga ata ezangaki mafuta, ezangaki mungwa, me yango elekaka mosuni na elengi. Soki ozali kaka na bomoi na ngai, nasenga batya ata ministre éducation. Mais avandi ya réfléchir, otali mbongo okomi nango, tozomona ebele baza bakomi na mbongo ebele, papa aza te, mama aza te, azolela, azoba ah mbongo na nga oyo nyonso nakomi nango, papa te, mama te, ata batata mwasi balie, ata bamama leki balie, me mutiopo 9 mois amemaki yo, alie yango te. Papa oyo asimbaki na boka ketiko na classe, alie yango te. Esalaka souci, tokondanaka kaka monde monde, mais il faut kolandaka baparole. La musique, elle est universelle. Il faut kolanda baparole. Moto oyo alobi nini? Oyo kaka mwa parenthèse mpona bato balingaka komona satana partout, oyo balingaka komona kindoki partout. Soso aleka bo au nom de Jésus, niawo aleka bo au nom de Jésus, baniawo baleka a to baka au nom de Jésus te, mais soki na Kinshasa, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Eka parenthèse kaka. Tozongeli papa oyo akimi mwasi na bana 4, azwi mbongo ya bana, akomi kondokili kolesa bana ya moto mosusu. Yango nalobi, ntango bana wana bakolaka, ere bakomaka mikolo, mwana 10 ans aza koenregistre makambo nyonso ozoleka na motu na ye. Lelo soki akomi motu, to akomi mwa chantre quelque part, to akomi kobeta mwa bale na ye, akomi kozwa mbongo, yo papa okomi obenga, azoyamba wana telefone te, akomi kosokipe na mama, mama moko voiture kitoko, mama appartement. Basi baya mabe, amontanga contre bana na nga. Obosani ke yo okimaka bana, obosani ke mbongo na bango okende kolesa yango bana ya moto mosusu. Ntango tozosala makambo, il faut toréfléchisaka. Ntango osala makambo, osala baretombées nango ekozala nini? Wana nalobela mibali. Pourquoi bokima baresponsabilité na bino? Koma yo papa, yo mpenza moto oza na oza ata mwasi na yo asali mabe, mpo tokolobaki mibali bakolobaki babasi, ata mwasi asali mabe, mais lokola okendaki na yo, mitikela ye mbongo ya bana na ye, abanda kosoki mpe na bana. Pourquoi bana oyo ya yo bazangi basket ya bien, mais bana mosusu mela bango basket? Est ce que eza normal? Eza normal te, eza normal te. Papa, yango naza kosona mibali nyonso, bamama bakoma mani, tozosona mibali nyonso, boyeba kozwa baresponsable, boyeba kozwa baresponsabilité na bino. Botika konyokolaka basi. Basi nde babotaka bino, basi baza bamama, basi baza batata mwasi. Boyebaka ke mwasi aza très important. Bomonaka yo omona moto mosusu lelo atie motu na mabele, akufi, mwasi aolela te, bato bakomi kaka e en tout cas ye mpenza mobali ne banda banda bomwana, azolela ye te, azolela ye te, ayebi ntina. Atali kaka biyo na motema, abi kaka ndenge okeye, okende ata na lifelo papa, mpo onyokolinga. Eza na bacouple, eza mwasi akufi, mobali asepeliki e mwasi asali ndenge akufi, natika na liberté. Mobali akufi. Ye mpe asepi abi e eh, mobali ndenge akufi natika na liberte. Ezali eutaka na nini? Sedi ya kwa sedi na bacomportement na façon oyo ovandaki na motu, ndenge bovandaki na ye. Mpo moninga alingo mingi, yo fo osala makambo malamu mpo alinga yo. Mpo mwasi alinga yo mingi, il faut osala makambo ya malamu, makambo ya kitoko mpo mwasi alinga yo. Mpo mobali alingo mingi, il faut osala makambo ya malamu, makambo ya kitoko mpo mobali alinga yo. Yo mobali, kolinga kolelisaka mwasi na yo te. Mwasi mpe, kolinga kolelisa mobali na yo te. Bolingo, l'amour, ça se sent, ça se voit. Est ce que bato mibale balingani, emonanaka. Bible elobi na biso malamu ndako oyo ezangi nango lipa, malamu ndako oyo ezangi viande, mais eza na kimia. Ndako ya kimia ezalaka toujours na bénédiction. Bokomona mpasi lundi, bokomona mpasi mardi, bokomona mpasi mercredi, mais vendredi, samedi, dimanche, Nzambe akotya loboko nde bokomonaka bisengo. Yango nabaki patience. La patience paye beaucoup. Nalobi patience te ke pa na mobali so bokosala baimpudicité na bino, bobanda konyokola mwasi na baka mwasi ya patiente. Je n'encourage pas ça. Nalobi te ke mibali bokende konyokolaka, konyokola, konyokola partenaire na yo. Yo, nasepelaka mingi na batémoin de Jéhovah, nasepelaka na semeki nanga papa JR Tamba. Alobaka ke abi me mwasi nanga aza moitié nanga, nakoki konyokola ye te. Je peux pas faire souffrir ma moitié. Nakonyokola moitié nanga te. Pourquoi? Aza lokola poso na nga ya nzoto. Mibali, surtout bino mibali, biso basi toka na motema monene, bino mibali bwana na motema monene te. Botika konyokola basi na bino, botika konyokola ya malamu te. Bozolona mabe, bozolona haine na kati ya bana. Avenir ekozala malamu te. Mpona lelo tosukisi wana. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Tata Nzambe kalisa komona, Nzambe amibénisse nini bana beto. Bye bye.